Bana mboka, nde nayebisaka bino, Congo 10 de favelas de muchachalados, souriante de caliente, comida de l'arta. Makambo oyo nayebisaki bino, Héritier Watanabe avec la team Wata, je kutu ya koloba te. Tala bato bayaki, bafrancis Kizaza, bango bazalaki awa ya kosamba eza te. Mokili naolakisa bino mokili, botala parking ndenge eyindi. Ici c'est Paris, ici c'est Poto. Tala bato ndenge baye, omoni nde bato tu bazali awa, zéro combattant. Oyo tu bana mboka balingaka ndule. Metele kere, metele mitema. Bino mo botala, botala oyo tu, oyo bana mboka bayaki. Donc bayaki mpo baya kotala répétition awa na Tshonga. Sikoyo Tshonga kuna atieli biso, nayebisi bino, deux fois te oyo kaka nanga def liboso ya porte. Tshonga akoki cope te. Bavoiture oyo tu boomona etandami oyo bato bayaki rep. Ngai oyo nakotambola, eza nango te histoire ya combattant. Donc Tshonga azwi kaka trois appels ya bacombattant mo balemba, toyebi te eza cope na banani. Tshonga azotremble. Donc Tshonga, cope oyo eza cope na yo te, faut tika cope oyo. Omoni so ozosala cope ya koteka masanga, cope banganda, cope bamiziki ebetaka, okobanda olengaka te. Tshonga ye atelemisi bato libanda, azwi atie bamalien liboso ya porte. Tshonga azwi publicité na nkombo ya Héritier Watanabe. Tshonga komosolola ya kotengama. Tshonga bato baye plein, mokili eza kozela répétition. Tshonga lingai tosalele publicité yango wana, bayebisa bino te. Oyo tumoni bato baye mpo baya kotala répétition, ezalaki concert te. Mais Tshonga aya koyebisa mutu te lobi o combattant moto aya kokanga rep. Combattant akangi rep te. Ndula oyo ndenge rep oyo ndenge erate, eza Tshonga azolenga. Tshonga bangi, Tshonga bangi dans le vide. Babengi ye kaka na trois appels, akoki na ye te. Migenyema yeyo yokitsaka keba nino esimbi, achange sous afi. Tala, achange sous afi ndeni aza kozela nga na ganga. Donc Tshonga azokoka makambo oyo te, asololi su ndeni abima ya kosolola. Benga ya kosolola, aya ya kosolola. Soki yo moto ozosolisa ye, nayaki kala. Benga Tshonga bima po kopo so abima ya koloba. Yebisa ye abima ya koloba. Aza te bosiko atie bato libanda boye na ndenge nini? Na ndenge nini, eh, Amisi, na ndenge nini? Benga ye aya kopesa parole awa. Nayebisaki ye, Tshonga, so tokotika kopo oyo na trois appel, yo telemisa bazero ebele bo libanda, bakongole batelema libanda, eh? Bato wana banzala bandula awa wapi? Ye abima ya koloba ke aza wapi? Ordre yango sikoyo ya ndeni? Oh. Afungolaka si porte, bato bazolanda bango baotala. Afungola ordre yango apesi yo, zwi charge na ye. Tala bon, bino botikala, nga nake ndako. Tshonga, nga nakei. Apesi mundele, yo lobela ye, yebisa ye ordre apesi ndenge. Silika mundele, silika. Ah, voilà. Donc Tshonga amoni bakolo mboka, mokolo mboka siliki na lingala. Soki te otiki kopo oyo eza kopo bayanke kosala nganda, eza leko bajete, eza tozwi trois appel oyo kotelemisa bato libanda na ndeni. Achange nini? Asololi na manka, apesa babiere ofele. Olobi nini? Aya awa aya kobima ye moko aloba, aya kofungola porte awa, mokili ezotala ye. Aya kosenga excuse na bapeuple congolais bazalaki partout dans le monde, bango baza kotya mitema, mokili eza kolanda. Okokoya otelemisa bato boye te mpo lobi oteka match oyo mpo bacombattant. Oyo eza trafic ya match, alingaka atekela match oyo bacombattant, ekosimba te. Aya kosolola libanda. Olinga koteka match oyo mpo bacombattant, ezalaka te. Combattant aza te, mokili yango oyo. Lobi balinga bachange masolo. Banoko bango batondi awa, banoko bango batondi awa depuis 17 heures tozalaki awa na nde. Metele cœur, tokata direct nde nini? Mais Tshonga afungola porte te, direct ezali kaka. Afungola porte, bato bamona ndenge bato bakokota, eh? Bon, bato bakomi 1000 awa, bakomi 1000 sikoyo na kati. Afungola porte, soki afungoli kaka porte na kati. Bon, akata siko porte, akata porte, afungola porte. Bon, bana mai, soki afungoli te, lobi nakoya kozongela bino, mais l'essentiel, bomoni makambo ezoleka wa yango. Merci, ciao, tozela fungola porte.